Bonjour, ma bande de Konabiso Nyoso ya rumeur de Kinshasa Basango ya Congo. Bonjour, ma bande de Konabiso Nyoso ba Congolais partout dans le monde. Ba Nyoso ba reçoit libako ya kolanda biso ndenge ezalaka toujours toye pona ko pesa bino actualité politique. Ma Nyoso ezali kolekana na mboka na biso. Lelo na point na biso ya liboso tokolobela sur date ya retour ya président de la République na kati ya mboka na ye, parce que bato ebele bazali ko se laisser manipuler par badongolo misu, par bato oyo banviaka pouvoir, bato oyo batravailla pendant plus de 15 ans basali et pendant plus de 18 ans basali eloko moko te, mais lelo bato wana balingi baya bakanusi keno peuple congolais azali dupe pona koya koloba keno vala tokozonga na pouvoir moko majini tokobeta masolo wana otena président Facha sali boye oba opere ye oba sali boye lukuta na lukuta, manipulation na manipulation. Mais awa sikoyo na émission na biso ya mukolo ya lelo bokoyeba sikoyo na date oyo chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozonga na kati ya mboka na ye. Ba prophète de malheur ba kebele oyo bazali ko publier ba fake news melobi nzamba confondre bango na vidéo moko ya muke Fachi a présenté mes condoléances na peuple congolais par rapport au drame taux de rayonnement ya très oyo et outi ko salema à quelques kilomètres ya Kolwezi. Ce qu'on a battu bakomaki ba article ya lukuta ba prophète ya malheur nyonso bazangi maloba, alors que naebi mukolo ya lobi voir moko kuta benginga nazali ko sepela nazali komela champagne naebi sie nzambe alimbisa yo tokobeta lisolo il y a plus de 270 signatures il y a des députés nationaux oyo bazali déjà ko soutenir loi ya Noël Tchani. Ce qui me remarqué Nicoloyo bagitation ezozala trop bato bazali à l'est mwambongo pe etamboli lolenge nini bakokotisa songi na kati ya union sacrée, lolenge nini bakokotisa mbilinga na kati ya union sacrée, lolenge nini bakoluka keno na kati ya union sacrée UDPS na balie mususu babanda kobendana nyonso wana bakroye espace balongola badestituer bon sokodia comme ça bakabal na bango réussir, parce que bayebi bien très bien même que ce qui wana eleki plusieurs batu oyo balingaki bateka mboka, batu oyo bateka bajustement na biso ya baminere bayebi très bien que non bakabal na bango barêve na bango ekokende na mai po bayokaki dia bilengi ya RDC batu neti bakatumbi batu neti bakabila tozotanga bino bakombo, parce que bino bozali na exemple oyo bokopesa biso te peuple congolais. Alors on a ko saisir na opportunité oyo pona komeka un peu ko recadrer madame Jezabel oyo akomi kotambola ali kolamba ba fufu
alingi ya manipule peuple o bapesa Kabila lisusu confiance Olive omeli lungwila to omeli agene to omeli biloko ya makasi oyo botyaka na zolo ya baindien pendant 18 ans. Tangelanga 2 ou 3 Congolais okendaki okesala babisala sala na yo wana ya kolamba bafufu. Congolais aza mwana mokete. Na mboka oyo po ozwa passeport ebandaki kozala kaka $250 mata. Mais lelo avec Fachi passeport ezali $99. Et bino 250 wana mbongo wana canaliser na compte ya Zoé, compte ya Jeannette, na compte na yo moko. Oza na lisolo kobete la peuple congolais te. Tokei na salaire ya ba militaire. Na yoki olingi manipuler ba militaire o balobaki bakopesa bino boye, bakopesa bino autant. Mais l'air moko yokaka pesoni. Salaire oyo mobali na yo atika. C'est moins de 100 000 francs. Salaire of tena fachi aya pena boye akoti kenon. Un militaire congolais azali kozwa moins de 100 000 francs. Mais dans l'autre temps, voilà qui n'a pas généraux na bino. Oyo babandaki ko faciliter bino bo banda copier ba minéraux bo banda ko sala ba bavure bozaki na ba colonel bozaki na ba major oyo bango babandaki ko se retrouver. Mais le reste ba caporal combien babandaki ko gagner mais Fachi aye même salaire au mobali na yo atikaki Fachi a triplé yango. Lelo militaire a commis ko paiement quand même moins bien. Petit à petit makambo ekozala nango bien. Toye kaka place oyo bino bobandaki kofanda. Là je m'adresse na nani na moi sur Jezabel Olive. Tokei ka na place oyo bino bobandaki kofanda na Kanchachi. Bana ya bagarde batu oyo babandaki kosala garde ya mobali na yo. Donc la garde républicaine bazali kofanda na mabele bazotanga bafandi na mabele ba ezalité ba toilette nyoso na kati ya oya bakoti yango boucher voir kutu na toilette oyo mobali na yo bandaki kokota dalle plein pendant plus de 18 ans. Mais avec Fachiaye, les lobana ba soda ba ekoti santé na ba hôpital centre de santé na bango kuna soins ekomi permanent bana basali kotanga na ba condition ya bien mai ekomi ko bimana Kanchachi ba toilette nyoso oyo botikaka boucher Fachi ba apepisi yango lelo nyoso ekomi normal. Mais yo na mobali na yo ata peluza pamba ya kokata na oya bobandaki kokata yango oza mutu moko koloba te. Alors babiloko wana à chaque fois robanda kobuka lukuta parce que boyaka na mission na kati na RDC bo piller ba minéraux bo appauvrir le peuple congolais. Comme ça ba congolais ba comme un complexe na bino vu que non vous saluez déjà ba milliards de dollars na mboka na biso. Comme ça avec un polo 10 20 000 francs au kosomba conscience ya ba congolais selon yo kanisi bongo te. Congolais azali susu na temps wana te. Lelo dignité oyo congolais abungisa ka dignité na ye na mokili mobimba lelo grâce ya Fachi dignité ya congolais ezongi. Nani ayebi te ke non babengana ba congolais wana Brazzaville eti bambwa. Réponse ya John Ayo ezaki nini?
et puis tangela bisonan école o mobali na yo to hôpital o mobali na yo atonga na mboka na biso Congo. Mama yembo yango wana pendant 18 ans baport nyonso ya RDC ya bino mama yembo eza botiki yango na etani hôpital général ya Kananga botiki yango na etani hôpital ya Swende na Lubumbashi botiki yango na etani to mobali na yo moko Olive botonga combien des hôpitaux lelo après avoir kolekisa plus de 18 ans na pouvoir ya kimuibi ya koboma lelo nde na moni oke kotongaka mwa centre moko ya Lukuta o soki centre mama ni mama soki mama waro soki nini me botikela biso ba distraction wana oza mama mikolo oza mutu moko pena ko se respecter ofandi nye ozongi ata kuna epa bino na rare okeyi ofandi kuna calmement oza mutu ya koloba te madame inutile ka yango moko awo ata peinture ya pamba eske botiesaka yango ba homme ya kasapa na Lubumbashi botikaka yango na etani alors botikela biso ba distraction wana botikela biso ba tapage moko ezanga tina yo Josabel yeba yango très bien que à chaque fois yo ko banda ko buka Lukuta biso to kozala wana pona kozongisa yo shiga mais au moins ni pena oza mwasi moko oza na ba courage moko epola le kuto pesa pena autorisation le Kabila azali koboma papa ya bana na yo Eric Lenge okokati ata kopekisa yete babomi papa batwa wa Floribert Chebeya combien de artistes et comédiens obino boempoisonnant obino boboma mais leur moko boyokaka soni bobomi zo place oyo bana babandaki okende leur moko c'est l'histoire na bamikolo bobomi fikune mpona kokende kosala kingakati eske kingakati kuna petit peuple akokota kuna tala Olive yeba yango très bien à chaque fois yo kobanda koleka mpona kokosa bakongolais biso yeyo biso bateti à chaque fois kobanda kobuka Lukuta biso tokozala wana mpona korecadre yo kosakana na congolais te congolais ya camarade na yo te boya awa congolais apesa yo vie batikela yo ton mais boya yo na mobali na yo Kabila boboma mboka bopia ba minerai boboma batu boempoisonna batu bobotola mapangu ya batu boza batu moko bokofongola monoko na bino boloba te parce que nyonso wana bocomprendre que non RDC miel ezali RDC mbongo ezali siko na mutu na yo ndoto ya baba ozokanisa ke non yo na jo na yo bozonga lisuwa na pouvoir na Congo oyo ya Faci Beton na Congo oyo ya Kimpanvita na Congo oyo ya Simon Kimbangu tobo okende kokoma kuna na kati ya Rwanda na mboka ya mobali na yo botikela biso ba distraction wana biso toko permettre lisusu bêtise te et na batu nyonso tu bazwali kolanda émission oyo nga moko nanu na kozwa ngo émission na atindela yo parce que babwaki numéro oyo yo na groupe moko ezao na kotindela ngo olanda ngo pe ko osala na biso na RDC awate RDC a terrain basket to eza terrain balle te oya osaka ndenge olingi oyebi ndenge olingi otamboli okei non lelo grâce ya président Faci azali kobunda azali ko s'imposer petit à petit molomolo RDC ekomi kozongela valeur oyo tozalaki nango kala
place oyo mokili bandaki kopesa biso considération kala. Alors mbala na yo ya liboso pe ya suka ya kobanda kotambolaka mpona kokosa peuple congolais. Mais yeba yango ke non, awa na kati ya RDC soki otamboli place ya liboso, deuxième place, troisième place, yeba ni quatrième place okozwa frappe. Omonika ndenge opibliaka wana nga moko na kokita sur terrain na place oyo okesa meeting na bandi sikoyo campagne ya éveil patriotique lero ozoya wana yebaki na okozwa kuba bokosalana na biso te, boblage na biso trop pendant 18 ans. Mais lelo yo ozoya na ba discours moko boye ezanga mutu na makolo, ba discours moko boye ezanga nango tina, ozoya po ya kosakana oblage na peuple congolais. Ah, nazo mettre yo en garde, yo Olive yo eza mbala liboso pe ya suka. Congo eza zibambwe te, Congo ezali Rwanda te, mais Congo ezali ya bana mboka, Congo ezali madele ya bakoko e bakabal na bino nyonso tu bozali kosala boyebaki non tozali au courant e bobangisa biso te parce que tozala mabele na biso. Lelo na commettre en garde des ministres. Ya liboso ministre ya transport, est-ce que okoye bisanga banda tata mokonzi a inauguraki ba transport académique babisango ezali wapi? Parce que tout le monde a quelques échantillons ya babis liboso ya palais du peuple, l'air ya cérémonie ya inauguration babis wana eza wapi? Ba député oyo balandaka biso na place ya kosala ba buzz, na place ya kosala ba tapage, bozali kozela nini pona kotunela biso ministre ya transport que non babis oyo tata mokonzi a inauguraki ya ba étudiant eza wapi? Deuxièmement, nazali ko s'adresser na ministre ya finance. Papa, l'air osalaka mosala na yo malamu tobetelaka yo maboko. Sikoyo yo oza ministre ya finance, tata mokonzi accueillir l'air akendaki awa na décembre na niveau ya Kasai akomi na miba ba travailleur ya miba ba pesi tata mokonzi ba doléance na bango. Et puis miba l'air asali ba calcul na ye parce que banda kunyonso oyo ba autorité ba fandaka kuna na mbujima ezala ba autorité militaire, civil, SNCC, gouverneur ba fandaka na banda kwa ba ya miba. Basali sommation et sengelaki l'État congolais a devoir na miba 57 millions de dollars américains. Oh, le gouvernement congolais fallait qu'il va devoir. Mbongo bandaki kobima 1 million. Tata mokonzi apesi ordre. Babanda kopesa 2 millions. Meti sikoyo mbongo ezali kobima kaka 1 million. Ti sikoyo mbongo ezali kobima kaka 1 million de dollars américains. 1 million mususu ekendaka wapi? Et pour ce qui est vraiment très grave ezali ke mbongo wana na place bima na dollar, monsieur ministre Nicolas Kazadi azali kobimisa yango na franc. Na franc donc miba bazali ko perdre de 150 000
na chaque virement embongo wana ekendaka wapi toke ministre oyo bakreaki na niveau ya SACIM par rapport ya dialogue entre SACIM na Miba commission wana mbongo ebimaka chaque fin du mois mais na compte ya présidence ezate na compte ya l'état ezate okoki ko expliquer biso mbongo wana ekendaka wapi on a koti na profondeur te parce que ngamoko nazalaki na Kasai na kati ya investigation ya kotala lolenge nini misala ezali kotambola. Troisièmement pardon nazali ko s'adresser na ministre na DG AI ya SNCC monsieur Fabien Moutonde. Monsieur Fabien okoyebisa biso le pourquoi basak oyo ya ciment ya grec 7 kisikoyo plus de 20 000 sacs kisikoyo ezali bloqué na niveau ya Lubumbashi alors que wana ezali province natale ya président de la République et sengeli misale kende liboso mais qu'est-ce qui bloque que non basima wana tisikoyo yo Fabien ozali ko bloquer yango na intérêt nini premier ministre ozali ko sala nini parce que ezala OVD ezala DEC7 bakomela ki yo monsieur Fabien Moutonde. Est-ce que bozali kodo chef de l'État nyonso wana ezali bozali kosala bakabal pona koinisa chef de l'État na province na ye natale et boye bakeno ça va pas passer et monsieur Fabien ngai moko na pesio 48 heures soki bo libérer basima wana te yeba keno na kosala point de presse sima ya point de presse na kosala mobilisation pour na kobimisa batu na balabala parce que trop c'est trop toujours zo ba rapport na yo tellement ebele agent ya SNCC ozali ko futa ye $100 na to ya 75 000 francs congolais 125 000 francs congolais kendaka wapi 3 mois. Oh tata mokonzaki dernièrement na Lubumba na 2019 na Lubumbashi alobaka na yo opesa ba agent nyonso ya SNCC opesa bango 3 mois na bango ya ba arriéré tisikoyo ba jana no basu ba mbongo te alors que na Lubumbashi ozozwa na ba femme ménageur bazali ko passer ba maîtrise mais ezana batu oyo bazali na plus de 25 ans de service plus de 27 ans de service pour ba passer ba maîtrise c'est tout un problème. Est-ce que vous allez aider chef de l'État? Ba agent oyo bazo kende na retraite oyo na SNCC babenga kayango passion. Vous allez couper sa bango de compte final na bango na to ya 75 000 francs congolais. Muto rosala na ngonini. Papa, aider chef de l'État. Oyo ezali kaka avertissement yeba yango keno prochainement. Et vous allez parce que nous personnellement a changé système. Awa et comme na lobby to salina action. Chef de l'État ayoka. Parce que trop c'est trop. Bozali wana, toza na coalition, toza boye na kati ya union sacrée. Mais bozali ko de chef de l'État te pour nini parce que bosali ba association na bino ya ba ressortissant de nyonso wana na seul objectif boyinisa chef de l'État na kati ya province natale na ye. Et là ça ne va pas passer. Ministre ya hydrocarbures Excellence Boudimbo avec beaucoup de respect. Tata Mokonzi, l'air aki na Kasai na décembre 1 litre ya carburant et ça qui na 2500 francs 2300. Dernièrement la mona ki bokota ki ba forum moko na mwanda mbongo ebima on est belé na ba partenaire mususu plus de 47 millions de dollars. Nyonso wana pona un peu ko ravitailler ba province oyo bazana ba carburant parce que nyonso oyo etambolaka ezala ba mituka ezala ba engin na ba projet chilejelu ezosenga carburant. Mais chose étonnante ezali que non na Kasai 1 litre ya carburant eza 5 000 francs na Kasai
Donc depuis de part, il y a chef de l'État, na niveau ya Kasai. Et yombongo nyoso wana oswaki na conférence boutaki kosala na mwanda et que wapi et puis na kati ya mbongo wana part ya Kasai eza wapi. Parce que oyeba que non projet Chilejelo ezali wana, projet Chilejelo ezali bloqué. Pourquoi ezali bloqué? À cause ya monsieur Fabien a bloqué basima ya Gat 7. Ba enjeu wana pona kotambola ezo senga carburant. Carburant 1 litre moko ezali na 5000 francs. Province et se développer na lolenge nini. Est-ce que Milo le soi-disant ministre wana bozali koede chef de l'État et puis yo premier ministre ozali wana ozoloba eloko moko te, ozali ko suspendre eloko moko te et puis boye ba kenon biso ba gardien du temple à bientôt là tozo zongela balabala pona koyebisa bino ke non bozali na souci ya kode tata mokonzi te parce que nga nature na nga na flata mutu te bino ba ministre nyonso ndenge bozali wana na flata mutu te nga soki osali malamu na beti maboko so sali mabe ba ke non okutanga na nzela nao parce que bozali koyede chef de l'État te oza wana excellence Sama yebisanga nanu yo en tant que premier ministre, est-ce qu'on fait ça na ba ministre wana pona kotuna bango ke non na ba secteur na bino qu'est-ce qui va, qu'est-ce qui ne va pas? Est-ce que vous allez coder chef de l'État? Et si nous boye bisabiso ouvertement, on juste bo supporta ka équipe nini parce que tantôt boza na Barça, tantôt boza na Real, tantôt boza na Paris. Tantôt boza na Chelsea. Bozali ko supporter équipe nini, monsieur Sama Lukonde, monsieur Didier Boudimbu, monsieur Fabien Mouton, DG à SNCC. Bozali ko soutenir, bozali ko supporter équipe nini. Boye de chef de l'État ko. Yango bomoni que non, à chaque fois au biso to ali ko sala ba éveil patriotique, ezali na déjà plus de 270 signatures, il y a des députés nationaux où bazali ko soutenir loi ya Noël Tchani. Parce que à partir de là on a des makambo belé ko changer. Pour bazali wana, imaginez-vous que non chaque élection présidentielle, Kagame banaki ko tinda pe ba candidat na e. Koruzi zazali ko tinda pe ba candidat na e. Na députation na mboka na biso. Alors yango wana ko senga que non poste wana ya présidence et sengeli à la verrier. Rentrée parlementaire ezali le 22 mars si je ne m'abuse pas. Alors, nani Noël Tchani a convenu déjà le sénateur Batil Kobo, président du Sénat, Naboso, pour la quota là, par rapport à Lowana ezalana ordre du jour. Toye bibiso nyonso Lowana ezali kolobanini. Mais Dieu merci, tout ça déjà na 270 signatures. Nyonso wana eza pona koyebisa bino ke non batu oyo bayaka na Congo bakanisaki Congo jackpot bakanisaki Congo gâteau et anniversaire basala n'importe quoi. Congo ezali lisusu bongo te pona kozala mokonzi awa zalana nous de père et de mère. Donc ezali ndenge wana. Alors pona kosukisa mes chers frères toyebi ke ba manipulateur basali belé bozala calme bozala kimia tata mokonzi azali très bien. Lobi a présenté ki ba mes condoléances na ye na ba 77 personnes ba kufaki na quelques kilomètres ya Kolwezi azaki wana na vidéo moko ya muki asalaki nyonso wana eza pona koyebisa bino ke non mokonzi azali bien po batu o bazali kosala ba audio bato bazali kosepela oteno abeli ba opéré ya sali bo ya keibo donc ezali lukuta facha azali en forme et puis nazali annoncer bino déjà que non à partir ya vendredi o ezali koya liboso nde mkolo o chef de l'État akozonga na mboka na ye na mboka ya bakoko. Alors bon rester scotché, bon s'abonner massivement na chaîne abino rumeur de Kinshasa basango ya Congo. Ezaki wa bino mwana koli ngai na bino tokutani ba sima. Bye bye et dans le prochain numéro.